Tant on a tout là, je vois que Mike Kalamba a l'est. D'abord, mauvais départ. Comme si les frères n'ont pas consulté Dieu avant au un mariage. Parce que trouble est haut. Et là, le quoi, Moutouzou, moteur, il y a Ketch, au Tchamo, na Toyota, aussi, mbaté. Donc ça veut dire que tant on va faire un mariage, c'est que consulter Dieu, nous n'avons pas besoin de si réellement cette femme-là, a moi si à vivre. Et c'est que non, on a l'andasima. Parce que le lot, il va l'andasima. Et l'autre, sali, c'est l'impudicité. Il a vécu une vie de l'infidélité. Oh, et c'est que là, c'est un mois siné bolimbisi. Peut-être les frères étaient. Peut-être il y a un esprit de sa carrière musicale. Parce que déjà carrière musicale, il y a un problème. Nana a invité que y a la campagne et puis si réellement c'est un chrétien, avatika mokilo à se repentir. Babi les linges ça c'est là en famille. Comment détruire le père de ton enfant et puis au l'équipe dans média et pas la star pour détruire. Donc et ça il comment on a pour dans sens qu'il y a immaturité et pas de comment c'est puis à ce qui conseille moi quoi ma vie. Collègue déjà dans média, on a condamné PC. Dans ce point-là, c'est repéniel que les médias pour exposer pour étaler nyonso et ça bien entendu. Tout à l'heure physiquement déjà baboti bana. Bana wana nde e bandaka ko sala ki ba na kokuta c'est difficile. Tant déjà Mike Kalamba a sali oya ko sala ndenge moi sina yimoka lobi ba vidéo ezali, ça veut dire que le frère ndenga zawana akoki jamais côté Lubanzanga. Le pardon est là. Tu peux pardonner ton épouse, tu peux pardonner ton époux. Vous comprenez? Donc ça veut dire que et le frère et la sœur, bazar un problème sérieux. Ndengazawana, il a un problème sérieux spirituellement. Donc Ndengazawana a obligé, il y a que pardonner moi sinon il y a que vivre. Donc il ne peut jamais prêcher. Ce qui a conduit ministère, parce que être chanteur c'est déjà un ministère. Donc Ndengazawana. Ah c'est que la tika koyemba. Comment parce que la Bible dit la femme a parti en autre. Donc non. Donc mon bala bêta moi c'est un Saint-Esprit. Ça veut dire que non bande quoi na ne bango bango na ke bango de bazali. Entourage na bango basi, ba secrétaire basi. Tout ce belanda mondam. Oh, on se l'a déjà dit là-bas, c'est tout 6. Ali lo zo kena ngo bomanga. Loko nyongeza nga mitata yo moko. Te uzinga di pa pistolet. Loko nyongeza notice. Ba contre indication izate. Oh, ce que yo mela kabilo kama be? Ya lowi. Na zo zelo na carte landa ngai. O lukaki yango. O 6. Tanga ta posologie. Tu vois ya podium. Avec ici, non, pas quand on m'a attaqué na soko na kabila mbaya quand on m'a kana. Ayo moko vraiment. Hein? Ah, solution de Jésus mat. Solution yango. Maxi Bio Café, ndeni ni lisusu. Maxi Bio Café, ezo sala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga mémoire. C'est notre faiblesse sexuelle, hémorroïde. OK. Solution la soir. Tomate Napoléon. Au 600. Bongo kokate. Ton nom talo kutu. Maxi Bio Café. Nazonga kamwana. Maxi Bio Café. Et bongisi bala nanga. Bien à dire. Podium Napoléon. Pakaluya zomi mwana. Tomela kana bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, café original. Café original. Bandeko tomela yango bona santé na biso. Ezali. Bana King, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana Mokili Mobimba. Site ase moko. Afrique Info avec Franck Semaï. Yandankala twende X-Bass Marandura Franck Semaï.
Mesdames et messieurs, merci de nous renouveler votre confiance. Bonne année et meilleurs vœux à tous et à chacun. Merci d'être branchés bien sûr sur www.africainfo.net. Nous sommes très heureux de vous savoir nombreux. Et voilà, donc c'est votre ami Franck Stémaï Dissouka et c'est votre préféré Africa Info. L'actualité oblige. Nous allons parler bien sûr de ce qui se passe bien sûr autour de notre frère Mike Kalambai. Mais également, Namaramonio Soezo entouré bien sûr église des réveils, Léon à Kinshasa, comportement pasteur, comportement chantre de l'éternel, comportement berger ou censé bien sûr regarder brebis en Zambé. Katinankolo, alors tu évites comment ça se passe. Alors le fait que tu sois journaliste, tu as toujours mis ma bateau et bazali beaucoup plus du domaine. Tu as œuvré dans le monde, tu as Moussala et Nzambe. Alors tu penses qui bien sûr comme le prophète Ézéchiel Matichika, il a écouté la bisolelo, tu me un peu que cela Namarambo ils ont dérangé ou encore ils allaient en poupe sur la toile. Il est là avec moi. Bonjour et bonne année, prophète. Oui, merci, Papa Franck Meyevé. Merci vraiment, merci beaucoup. Ça va, santé, ça va? Oui, santé, ça nango bien Angola, Nzambe, Nzambazo Batela, ça va. Malgré tout, Babitumbe Sangakate, mais quand même, ça va, Nzambazo Batela. Merci de nous mettre la biso en Afrique Info. Merci beaucoup. Ovimezanda Kunanga, Nabanda Penza, ministère Nanga Awa, Nakoloba, mission, première émission. Vraiment, Yonde, vraiment, Muto, Yebi Kokochenga, Itaona Yakana, nous. Mission, vraiment, je suis très content vraiment. Merci beaucoup, prophète. Alors, tout ça, encore une fois de plus, pour mais tout qui est droit au but, Boni Moussa Nzambe, d'abord, dans le cadre de l'église Nayo, et puis Moussa Nzambe en général, dans le Congo. Vraiment, d'abord pour le ministère Nangaï, ça va. Nous avons sala évolution à Makassi, bateau bazo lukabiso, vraiment bazo la solution. Dernièrement, nous avons dit qu'on défier Ngangamoko, sala raba musicien profane, ou après ça raba succès. Na défier qui pour natal c'est que biso tous ba homme de Dieu, ou tous ba qui c'est pas na bangote. Biso lié sunda bimela biso ça et la rabiso et puis Ngangawana kimaki, bandeko balandaki bamonaki et puis vraiment évolution à Makassi bateau obenga biso o baotika bonganga baotika nyonso bazwa penza ba solution na bango kutu na bosani ko biso ba mo benganga l'homme de Bishima l'homme de Bishima Bishima ngo bado bikamo donc vraiment miracle zo salama pour na Congo vraiment za mawa Congo eza malade Congo ezo bele zo senga esengeli médicament et pesama parce que ceux qui d'abord spirituellement ils mabe physiquement pe ozala mabe donc ba o ba tangama lokola ba évêque ba dirigeant spirituel ba otambola nyamu nyamu yeba ke même ba dirigeant physiquement ba zape na problème donc Congo pendez za malade pour nango. Alors solution za nini piste de solution za nini moto na Nzambe bon piste de solution za ka kino bato sengeli ba yeba ko zonga parce que toza na chemin de départ na chemin de retour bato sengeli ba zonga ko zonga wana to benga repentance bato sengeli ba sala repentance sincère lelo zomona eloko zobonga ba sala Nzambe za nini ba sala Nzambe ba comme quoi ba star donc pour mona ye sengeli futa mbongo pour solana ye esengeli asenga droit de consultation donc azan attente soit ba secrétaire mutu ba yambaka donc musala penga o Nzamba pesa bango baza pena vocaliser na musala wana te yango zomona po lelo ba peuple ya Nzambe ba se retrouver esengeli ba dirigeant d'abord ba zonga na makolo ya Yesu donc ba tiki Yesu penza musika ba bwaki Yesu musika donc ba notion ezali ya muke o esa ba notion de base o ba biso ba homme de Dieu esengeli to sala mais ozomona ke non to sala ngote to se retrouver te yango ozomona lelo soki olingo luka mokili kendo mona mokili na kata makambo Nzambe donc ozomona ke non confusion koti donc na basala Nzambe ba oyeba te donc o ba païen bazo sala yango basala Nzambe ba osala donc oyo tozomona ngo e pa ba pagano o esenge biso ba homme de Dieu to apprendre bango mais so to yelelo na kata ba prophète na ba pasteur na basala Nzambe to ngo mona ngo donc eza penza confusion makasi o esengeli ba dirigeant ngana lobaka lelo soki réveil na Congo et si là lelo to mona ba nani nga o ya kotondisa martyr lelo ezala soute et comment ka mutu so asali campagne tondisa martyr sengeli asala appel na ba église mususu ke omona ke homme de Dieu penda yeba bi ke nonga na tondisa stade plein ala soute pourquoi parce que confiance et longwe ba to na mitema ba to ba tel la sou ba homme de Dieu pour ba ventire comme au sala mandinga au sala na te donc omoni ke non mu pagano ndibeli Nzambe tanga mona ba biloko eleka na ba réseaux sociaux ndenge nini bazali ko talisa ba bolumba ba sala Nzambe
misala na bango na ba preuve tangible donc ezo lembisa penza église ezo lemba ya on a yebisa ba ndeko ba landa biso il y a aussi une nouvelle génération au nzamba suscité net biso ba prophète abishima to yé pona ko yeba ko balayer ba vieux o déjà ba lembi donc ba commis déjà ba kenda passion ba kenda passion mais nouveau bateau ba sala pe ba marambo yo lobi wana ya mabe ezaka ba vieux to zomona beaucoup plus d'ailleurs ça ba jeune oyo tozomona na kati ya makambo ya ndenge na ndenge kili za kotangama na ba internet et puis na ba médias confondus. Bon ba jeune wana bazana ba encadrer na bango nde mutu parce que moi na landaka toujours lokolo ya tata na ye donc jamais pondu et que ne robota ndunda pondu botaka pondu donc ça veut dire que tant tozomona lelo ba homme ba même nouvelle génération oh lelo ba jeune ba bimi pas nouvelle génération nouvelle génération prophétique ba jeune ba bimi lelo oh ba comme na ba église oh bazo sala bazo ko abiser basi bazo sala bo biloko moko amabe donc bazo pas banane et ça makambo bango n'est pas ba vieux lelo ba vieux ba comme divorcé tout na ba vieux basio ba banana bango l'étape actuelle du ministère l'étape faible ya ministère et c'est basio na banana bango lelo bazana bango te ba vieux presque belé ba comme ba divorcé ba comme ko bala na bango na basi mususu non oh moi ça ministère na ngati il faut na zo moi ça ministère mais tango bandana na passe tango zo nyoko manaye lelo okoma olana ndako malili lelo sombi jeep lelo koma na ndako koma na ba compte bancaire même na Europe kuna lelo sko moi so na komi aso ne loko nzambete aso moi c'est oyo abongi na ministère na yote ba komi kolinga bana oyo babotami lelo o bazomona lelo be bano bango bazo sa nini bazo ko encadrer bango sko eloko wana bana oyo bango baboti na ministère nde bazo ko imiter bango ba sala ba biloko bango bazo sala donc ça partir ba vient de ba BBC. Alors ozali mosala na nzambe ozape quand même ami na biso ba journaliste donc ozaka tout le temps na média ils ala awa sur place na Kinshasa et voilà télévision en clair to benga ngo et puis même internet pour le caramo mingi je crois bien vous allez informer na sortie médiatique oyo quand même ça les scandale sur internet il y a moi si ya ndeko na biso Mike Kalamba et Peniel lelo oyo abimisi vraiment secret ou encore information qui ont scandalisé vraiment quand même la communauté congolaise mobimba parce que Mike Kalamba ezali moko basala nzambe frère chantre mais aujourd'hui pasteur na église na ta présence ministre. D'abord moni eloko ngo na zolobela lelo zomona ba église yango comme belé le grand problème ezanini batu bazoko misala basala nzambe sans que nzamba benga bango yango to mona ba makambo nyonso tande teloko ezoleka na réseaux sociaux eza ko fingisa christianisme lelo zomona même ba musulman ba opesa biso respect ndenge nini ba nani ba orthodoxe ta Krishna ba religion misusu tozomona ba ta formation ba pesa biso ba chrétien parce que ba religion de beli ba pesa biso respect ndenge nini na makambo ezo salama et puis tant Nathalie yango vraiment na moni que eze loko moko tito mona ndeko mwasi penela le kalo biloko wana cela veut dire que abomba ki trop abombi trop yango moni que no abimisi yango mais ngana koyebisa bango étant que un homme de Dieu et pour biso référence na biso c'est la parole de Dieu ngana koyebisa même ndeko penye lié pas na problème sérieux parce que bon na kata bible ba ke ndotanga na mokanda na Romains chapitre 7 na dit que Mike azali prédicateur atanga liloba nzambe bible solo ba na Romains chapitre 7 ko banda na verset na yango 2 bible solo ba mwasi na mobali soki babalani bazali lié bango mibali et puis bible solo ba na kati na bango moko te akokende akende kobala soki muninga kufite. Ça veut dire que lelo ceux qui n'ont marié légalement devant Jésus, to salivé devant la Bible, ba consacrer vewana, to dimi que non naza na ye pour les pires et pour les meilleurs. Donc moi si pas lobby bongo, neliwe au kabola biso devant Nzambe nzamba kangi et lokwana sele yango. Parce que na kata spiritualité ezakana ba anjo ba soki para na mariage. Ba anjo wana musana bango nini tangu yo mwana mwasi oyebisi mobali ke na lingi yo, mobali pas lobi ke na lingi yo. Ba anjo wana ba selaka. Cela veut dire que vous êtes mariés spirituellement. Même mariage aux alaka odoto nini wana za ba formalité. Mariage sur les alaka vo et salamaka devant l'église. Ya mona ki Joseph akokaki jamais kobo à Marie parce que Marie déjà andima qui veut à Joseph puis Joseph a ça qui veut devant les sacrificateurs. C'est que tant que Marie a commis na zemi sans qu'il y a des virgins et comme ça qui est Bible dit que alinga boya ye na ndenge moko ya kuku Marie pas kompanaki mais ange wana alongwe o atala makamba libala ebisi okoko boya mwasi na yote abenga kete ke fiancé
abengaki teke makango mais physiquement bazalaki ba fiancé pour bazalaki officiellement té mais ange abengé ta femme abi okokobo ya mari ta femme ça veut dire qu'ils étaient déjà mariés par le V donc V au moins ça mobile basalaka na lingio na kobala yo yepandimi oui vous êtes mariés et loko kabolabino eza liwa donc cela veut dire que tant ou déjà Mike Kalambay a sali oya ko sala ndenge moi sina yemoka lobi ba vidéo ezali cela veut dire que le frère ndenga zawana akoki jamais côté Lubanzambe. Ah bon? Oui, parce qu'il est divorcé. Un divorcé ne peut jamais prêcher la parole de Dieu. C'est pour cela que ce sont des vieux. Nous avons détruit génération. Divorce. Un divorcé, dans la Bible, Dieu n'a pas autorisé les divorces. Même temps où Yesu ba ko pesa e kawana babi ke non Moïse a dit biso soki moi si asali akoyi na infidélité et c'est que tout pesa lettre dit il y a divorce. Yesu a dit bango oui, abi wana za Moïse mais au commencement il n'était pas ainsi. Au commencement, Dieu a permis un divorce que ça n'a jamais. Le pardon est là. Tu peux pardonner ton épouse, tu peux pardonner ton époux. Vous comprenez? Donc ça veut dire que et le frère et la sœur, bazar un problème sérieux. Ne bazawana. Ndenge Bible soloba. Soki moi na moi si, mobali na yo akufina nuté, boza lié. Soki yo moi na moi si oké ko bala moi si mususu. Ndeti peniel. Soit ke bala mobali mususu plutôt. Peniel ndenga za soit ke bala mobali mususu aiba keno azo vivre en adultère. Le quoi la zone en adultère, les lots qui lui jouent à Okinelu Filou. Malgré Nyonso et Tomoni na internet. Oui. Ba photo, malgré Nyonso Tomoni na internet parce que Bible est koluba. Infidélité oya déclaré. Infidélité oya déclaré wana Bible est koluba awa. Bible zoloba ke Zambé akosambisa ba adultère na ba impidique. Adultère ni oloba nini? Oza marié na mobali. Ok kolinga mobali mususu bien yo moi si ok kolinga mobali mususu bien mobali kelinga moi si mususu automatiquement vous êtes dans l'état d'adultère. Donc tant au salé comme devant Jésus tu es condamnable. Donc ce que lelo kufi ok directement dans l'enfer. Et puis nani na yebisa bango de bazawana bazana problème sérieux. Bazana bango bana problème sérieux et le frère aussi a un problème sérieux parce que c'est un ministre de Dieu. Le quoi là ministre de Dieu, un ministre de Dieu ne peut jamais être divorcé et puis être derrière la chair prêcher la parole de Dieu jamais. Dans la Bible, même dans la Nouvelle Alliance, il n'a jamais eu un prédicateur divorcé ou a conduit le peuple de Dieu. Donc, il a un problème sérieux spirituellement. Donc, Ndengazawana a obligé, il a pardonner moi si il a vivre. Donc, ce qu'il y a pas de Seigneur, il paye la santé. Ce qui moi ça boyi, moi ça que à Kekubala parce que bango va vivre selon loi ya poto, loi ya mokili mais pas loi ya nzambe. Ce qui a le bi kete ngana na lembi boye na Kekubala, ce qui a Kekubala a vivre en état d'adultère. Donc ndenga zana devant Jésus, il est disqualifié. Ce qu'a lié Dieu qui en fait. Et puis le frère ndenga zana, il peut soit Kebala moi si mususu, il est divorcé, il ne peut jamais prêcher. Ce qui a lui a conduit ministère parce que être chanteur, c'est déjà un ministère. Donc, c'est biblique. Parce que c'est lié. Pendant qu'il y a un problème d'abord dans ton foyer. Parce que la Bible Zoloba et Sengeli, un apôtre, un évêque a la mariée d'une seule femme. Et puis a soigné d'après malam, et puis a la divorcé. Pas que tant à Philippe. Vous comprenez? Donc cela veut dire qu'ils ont un problème terrible. Donc le frère a un problème terrible et puis la sœur aussi a un problème terrible. Donc comme Bimana Média, qu'on l'expose Mobali, et ça solution. Est-ce que Bazaka n'a pas parenté? Ba parents bazali rôle ba parents zani faut pas coûter na ba parents ba solo. Non mais pour d'ailleurs toutes les questions moi bien ngam répondre bande ba hôtel ba répondre biso mais na renchérir moké na oyo lobby na parti moko wana sœur na biso penela lobby ko kende même pas ba parents na yé et comme qui est difficile parce que na ndako ba parents Mike Kalamba ya kushaki na sœur na yé. Donc c'est là, on va parler comme on mon boulot donc pour naïe, on a pas parler mais on va parler déjà pour naïe ça limoko un peu suivre. Nous sommes des chrétiens. Bah parrain, bazaka référence pour nabi sauter. Le Saint-Esprit là, le Saint-Esprit c'est le véritable parrain. Donc déjà dans le cas où on a Bible Zolobanini, Bible Zoloba soki moi na moi si a ofi vraiment mobalo aza incroyant. Mobalo tambola mabi, Bible lobi que pour encore ramener sengil ko sambela pona mobali wana. Ça veut dire que non la sœur et sengela qui a soki na mokili mobimba mona que non conseil pour mankaza star. Amoni que non ko convaincre batunyoso. Il allait prier, demander Dieu. Prier et puis Bible zolo basoko sambeli sincère nzamba ko exaucer alinga ka semble pas le frère peut-être les frères étaient peut-être il y a un esprit qui sa carrière musicale naïe parce que ndenge zaboué déjà carrière musicale il y a un problème
Et ça, il y a un problème. Non, non, on ça y est. Non, non, on a invité que y a une campagne na biso na makamba boy. Vous comprenez? Et puis, et là, comment on total physiquement, donc tout le monde maintenant quelque part. Total physiquement, déjà baboti bana. Bana wana nde e bandaka ko sala kiba na kokuta. C'est difficile parce que Mike a roti ka bana na été. Et puis bana pe bana ni bali. Vous comprenez? Donc c'est difficile. Donc bazaka ka lié. Donc cela veut dire que non, koleka déjà na média, ngana condamné PCR. Dans ce point-là, c'est Peniel, que les canaux médias qui exposent, qui étalent nyoso, et ça bien été. Na muto après ça que conseil on a ko sala ngo, malgré tout yoka ki di yoka nga sala ngo te. Olinga ko memango na libondeli ko luka rencontre privée na mobile na yo aza mobile na ta siliki ndenge nini ko solo ko talise même ko luka même ata pasteur na ye soto ko kate luka ta ba mi na ye oyo baza na ye penda proche ko talisa babi ya mobile na yo tala babi les linges ça se lave en famille. Comment détruire le père de ton enfant et puis au leki na média et pas la star ko détruire donc et ça il ko monga pona na mon sens qu'il y a immaturité et pas ndeko moi c'est puis azo ki conseil moko amabe parce que ndenge bozawana yo penel soke obala tu es déjà une adultère pasteur prophète sur moi bien quelque part on dirait bato wa la biso va comprendre d'autres balabata mususu côté là frère mec kalamba ipoza musala nzambe lokola yo kolanda ndeko c'était sa question kolanda ndeko moi si nazo ngape na po ndeko moi c'était na otuna ka mituna problème et bandi nanuna infidélité. Infidélité, chanteuse na ye moko, atangi kombo na ye, sœur moko na Canada, atangi kombo na ye, basi kutu ya mabala lobi baza ebele akotanga te pona respect basi wana, to ye na cousine na ye moko propre, sa propre sœur. Obimi na ye au trompé, moi c'est na propre sœur na ye. Au-delà de tout ça, aye les sous. Na golo banini, ça veut dire que irresponsabilité frère qui parabana te je nazoka ko tamso na ko bandera mabe mais nazo ba oyo frère sœur alobi na vidéo bezali no yimo lobi est-ce que na nyonso wana mona batom ya age wana akufa na ngoka na mutema te fallait kama bimisa pour ka se défouler. Bon dans ce cas là d'abord le frère Ndengazawana devant la parole de Dieu a sali mabe libosan liloba nzambe asali mabe et puis si réellement aza mwana nzambe azalaka aza penza mwana nzambe na yebi ke onyo so sala ki wana azobi na culpabilité moko na kati na ye et puis si réellement c'est un chrétien avatika mokilo a ko se repentir le grand problème maman alingaki a gagné mobile na ye na libondeli na yebi ke Mike Kalamba aza mutu ana ba sentiment et puis aza star ayebani biso ne tozaba homme de Dieu tozala tenter eza pena mutu pena bengio ayebi ke oza pena marié a bengio pena biki na sepelaka na ona lingaka o boye na tchembongo na nganje ozomona peut-être Mike akuta na ba kabongo ozo comprendre et puis ngai ta on otala déjà état que prophète yokanan état que prophète tant on a totala je vois que Mike Kalamba azalaka leste na bolingo. Oh, oui, spirituellement, comme si il y avait des tiraillements entre lui et son épouse. Parce que peut-être et comme ça la mobile a kende koko ya bomo ozomona mais yo mwana mwasi et là on y ko ça pona ni ko ramener mobile ndeno ko ramener mobile puis papa ya bana na yo et là on nga osala il allait prier pour les frères. Peut-être qu'il est possédé par jamais. Dieu exauce toujours. À moins que non, Mike n'est pas le mari de sa vie. Là, peut-être à cause de ça autrement. Mais il allait déjà prier pour les frères. Donc, frères, déjà, peut-être déjà esprit et bandé qu'à même base à l'ensemble. D'abord, la femme. Moi, c'est comme ça. Moi, c'est un Saint-Esprit. Comment yo kobeta mwasi na yo parce que la Bible dit la femme a parti en zoto na yo donc yo mo okoki komi beta non donc mon bala beta mwasi na Saint-Esprit donc ça veut dire que il y a un grand problème yango to lobaka les dons et les appels sont sans repentance donc plutôt repentance ça veut dire que au cause anona don ingo lobate ki oza mwana nzambe au cause la nando pesa rabat ba prophétie o yemba rabat ba lila ka ingo lobate ki non oza appelé tu es un élu de Dieu donc ça veut dire que non le problème biso tozo découvrir na couple wana ezo talisa biso que non quelque part
il y a d'abord mauvais départ. Comme si que le frère n'a pas consulté Dieu avant au côté d'un mariage. Parce que trouble et là le quoi mutozu monter il y a catch au tiango na Toyota aussi mbaté. Faut monter dans la il y a catch. Donc mutuka il faut na monter n'est que monter la salle là. On faut changer babilo aussi mbakati. Donc ça veut dire que tant on faut côté na kata mariage et c'est que consulter Dieu. Zamba peut pas si réellement cette femme là aza moi si a vie na. Et c'était que non na landa sima parce que le lo mibale balanda sima. La ni simula ni mabe le big non au penza na rapport azasuka. Mais tant que vous vendez naïe, vous n'êtes pas baillé. Donc, moi, c'est pas kitoko, c'est ça le grand problème. Il faut chercher la volonté de Dieu. Nous avons aussi réellement c'est à côté. Donc, les frères, na condamné, et l'autre sali, c'est l'impudicité. Il a vécu une vie de l'infidélité. Oh, et c'est là c'est moi siné bolimbisi parce que basa marié devant Jésus-Christ. Donc et c'est avant même péché on est à la pardonner à c'est moi siné bolimbisi. C'est que si moi ça comme que dévoiler ma kamoboye problème est comme sur rosaranati en autre loba et c'est liba homme de Dieu au bada très mati ba il va réconcilier couple. Sinon maman peigner soit que bala il ira en enfer. Papa nani Mike soka le bali a aucun nous fait. Et puis je vous dis tous les pasteurs divorcés dans le Congo, même les Libanais en faire. Oh. Je vous dis la vérité. Attention, pardon. Dans le Bible, divorcé, même en fait. Parce que dans la Bible dit aucun divorcé. Parce qu'un adultère, c'est un divorcé. Aucun divorcé n'entrera au ciel. Ça veut dire à tous les prophètes, apôtres. Si on a une purification, on appelle ça un témoignage en fer. Si on a une purification, si on a divorcé, quel que soit le bateau, pourquoi va chanter rebelle bakota le fil? Pourquoi va pasteur rebelle bakota le fil? À cause de ces divorces. Donc Seigneur libango ba yeba que non, divorce c'est ça mabé. À moins que soit Peniel a longwa mokili nzamba longole, soit Mike nzamba longole lié ndé lien wane katani. Donc c'est. Mais tant que bazo vivre mutana to balazate. Mutana droit ya ko balazate. Alors dans stade ba komi, est-ce qu'il y a c'est possible que Marambonnaise la réparer parce que nous avons un stade final. Tout est dévoilé, tout est voilà, donc ils ont déjà oui, c'est possible parce que dans mon kilo, il y a un problème de mon côté où ils ont une solution. Tout problème a toujours eu des solutions. Les lots de Konabiso, il y a un problème où on a respecté l'évangéliste Nabosani Kombonae. Matoussa Moine, il y a un problème où il y a quand même dans les médias. Mais réconciliation, c'est dans les médias. Donc, c'est possible. Beaucoup de pays, ils ont un casque les gars. Donc, cela veut dire que Singeli Bassa Nini. Bazonga, un homme de Dieu au alandi la rabango asanisama azonga et puis bata la réconciliation parce que ba détruit ba âme ébélée. Oui. Parce que milimo combien oyo Mike Kalamba a gagné pour na Christ et puis milimo combien oyo azo perdre banda vidéo ani bandi. Vous comprenez? Bazan a problème devant Zambie. On a dit que non moi si naie a jouer loko moko ya buzoba. À cause ça les locaux on a jamais. Attends mon bala tubola qui on lit sur ça les locaux on a jamais. Même attends dans l'état, dans denga secret que les canaux médias. Donc ça tu as tué plusieurs âmes. Donc na côté li Mike quitté. Mike a un problème devant Jésus. Mais la sœur a sali sous ce loko moi au saranate. Donc Mike est dans stade azanango. Ceux qui sont là lui m'en fout. Na kei na zwana bala, il aura aussi de grands problèmes. Alors, na stade de commis prophète Ézéchiel. Pour certains bazolo bako il commis tant Nzambe a dévoilé ba faux. C'est un bon cannabis parce que nous avons pays mot répété chrétien. La plus grande majorité, bien sûr, il y a un bon cannabis tous chrétiens. Mais il faut dire une chose. Na katipe ya bino basali Nzambe, il y a des choses pas bien et insupportable. Et pour certains pensent que oh ils ont les cannabis basali Nzambe, ils allaient Nzambe ndesi comme de l'obimisa bino n'empoisa oh bosaka na nkuko comme n'empoisa. Bon, nana roloba ndeti nini parce que Congo na biso d'abord les pays m'ont choisi par Dieu et puis ils ont la grâce trop. Satan na nga baby ça réveille oyo Nzambe appelle ça na kata Congo parce que réveille le moi qui na États-Unis, na Kentucky et qui ta na mboka oyo Congo na biso oyo. Et puis ba homme de Dieu puissant ba ningisa mokili ba uta na Congo. Donc tant tozo mona makambo yo, ça veut dire que le diable combat notre pays. Azo bundisa Congo spirituellement et physiquement. Donc ko dévoiler Nzambe ko bimisa ba faux.
oui nzambe pas ko bimisa peut-être eloko wani salami ezali makambo ebatama ki nzambe alinga te ya peut-être ba ndeko yo to monaka comme si baza ba saint ozomona nzambe alinga te ya bango ata se boze eloko te nga na nzambe mais eloko wana ekoki jamais ko briser mitema ba chrétien non parce que mutu na mutu ana relation personnelle avec Jésus ndeti na la boy ata la moni ka ya mai kalamba eko pe musanga te na yo ka ba chanson na ye na osala nzambe na oyemba parce que o ayemba ezayete eza don. Moi j'ai besoin de ce don, je n'ai pas besoin de la personne. Donc ngapo nanga oluba ezaki non nzambe pas obimisa entre temps pe nzambe azotali sabato ke no yende muto atikali le meilleur le parfait. Donc pesi bande ko na raison ko ka ntende ko na. Donc bon ngapo na na pesi bango raison ou bien na condamner pe bango. Cela veut dire que non bande ko bazala ka te na te loko nzambe azobimisa azobimisa bat e comme si je na bango non. Tokoki ko yemba pona mabe ya muninga te yo pele de jour komelo et singele ba yeba ke non ko yemba te basala nzambe busa quand même na ndebo mériter double honneur faut vous appeler sévèrement problème eza boye papa Frank eza problème ya basala nzambe moi basala nzambe ba mimona comme si ke bango ba bon mimona micha na 4 bon to mimona comme si ke tokoki ndeti nga na zaboye na ko jamais ko tambola na secrétaire ya moi si impossible parce que ça moi si corps étranger pas nanga traction ko sala makaka na koki jamais ezana ba homme de Dieu msusu te onction eleki makasi azui serment akene ezamba et puis ba olala na ela liputa moko eza buzoba yo mona pi pondu ba chango peme mona taba ulia kaka ata bolali 100% ya molimo mais 2% pamba oyoka mwa biloko ozo comprendre ça veut dire que no bande ko wana ne bango ba nomona ke bango nde bazali entourage na bango basi ba secrétaire basi parce que tango ozo tambulo ozo mona mwa basima na bango na basima ya guitare basina mike ya minene est-ce que yo pe no ozala kimia te attends sur les qui ont les Moïse biloko nzoto osala pour ça ça dit aux impuissants vous comprenez ça veut dire que basala nzambe sont pas appelés à mesure de prudence la femme c'est une puissance résister au diable mais devant la femme fuyer d'être Joseph tant moi ça panzele bulumbu moi ça mon ami Joseph a été un prophète na tellement non il a fui akimi sko biso basala nzambe ne bongo te biso to ana onction to koka yango ne lo ke bambara biso vous comprenez ozo mona mwana mwasi moko azo bimisa ba $1000 ba $2000 azo sexa gentil na internet ali yo posa nini opanzi minu ozape marié mais olinga osa nini te ça na ngwe lokote to koza na so ba mitu ali suka komi ndenge nini bokoyi na ye donc problème inde ezande ya mwana donc esenge basala nzambe bazala na mesure de prudence baye ba ko sécuriser vie na bango nzoto eza nzoto papa nanga na ko linga te na sala veiller nuit de prière na cercle toza biso mbale 4-5 jours dans une pièce jamais na ko linga ngote parce que premier jour toza la bien deuxième jour mais troisième jour biloko nzoto ko sala ata to ko ya te mais biloko nzoto esani et osala parce que ça moi si on est concentré yo oh ala moi si papa nanga moi si basaka na été atoza marié so azuka loboka tio na mupende bokwei même on a une onction fait si là na minute. Donc eloko et bon marabiso ba homme de Dieu en wana donc wana ba blaka ngote eza eleki puissance à 6600 tant on mona ke azo dame na ba cousine peut-être cousine a beta ke ba mauvaise position tant atala ngo ba senini akoyi donc ba ke non ba to wana neto leka na tebe to wa ba star donc devant moi si moi ça le rab sopa na to za marié talioté parce que biso pe on le peut dans mesure de prudence non toi ba sala nzambe eloko nzambe za yon pe bambara biso mais pourquoi depuis kala to yeba ki ba sala nzambe minene awa surtout tozonga mingi à l'époque missioni époque ba sala nzambe pe to yeba ki na ba kombo wana lelo ba mingi batika biso pe à leurs âmes basala ki penda ba mama na biso basala ko sambela bande ko sala musala nzambe ensemble quand on est na collège na lycée na musala nzambe mais pourquoi ba koisa makate le londe kaka le comme l'église android il faut makamone bimaka papa nanga tozana temps de la femme lelo nenge zabwe mwasi parce que c'est la prophétie bible le dit que o esalama na temps Noé o esalama na temps Lot yango ko salama na temps oyo parce que basi nyonso na temps Lot balaka kitoko na temps o toza mwasi mabe azali souté temps o tozali na bakoko lutte contre la vieillesse bango tu bakoma kitoko tala sko ba maputo ba mama na so bandola takala ala ta 2 pannes 3 pannes est-ce que lelo mwasa ko la ta 2 pannes donc botara biso pour passer là nous ka basi mais ba be ko ça la part des choses par musala nzambe musala nzambe oui mais musala nzambe faut na ba discipline papa nanga lelo eza difficile problème eza que non mutu ye ko pas se discipliner non problème un homme de Dieu a se discipliner ye moko
assez discipliné yemoko. Tant ou déjà aux en secrétaire, ma belle union sur Libanda. Hôtel ma belle à moi si nous vendons dans les amis qui est examiné. Est-ce qu'il est côté côté? Et peut-être pour mon innocent Tanzanie. Papa langa Saint-Esprit qui m'a devant la femme. Je vous dis la vérité. Devant la sélection de la femme, Saint-Esprit venant le mois. Wana makambitali était. Allongwa. Donc ça veut dire que bisomo ba homme de dinde to lingarande bongo. Yo ça dans la église secrétaire ou bien protocole jipi mukusi awa et puis atie pasu le ke tina nzela ya simagona. Vous comprenez? Si ko tanga zo tele mazo dandiner devant Thomas devant prophète, mukem ka zo denda. Pe bazo pesa ka akombola ka bureau ya mosakoli. Mosakoli pas vani wana, sera guza mazo kombola. Yebisanga ta mulimo wango. Est-ce que vous résistez devant la télé à bon? Jamais. Mais pourquoi pas vous discipliner ma sœur? Sœur là t'as décemment miselanga sœur libanda lobby azonga awa ala ta malam. Pour nous c'est beaucoup impuissant devant la femme. Bon, la femme c'est une puissance. Problème ezali eza problème ya bandeko ba ya libusu. Ndeti biso, moi je prêche la sainte doctrine. Nga moi ça relata pantalon dans l'église nanga. Bandeko ba la ta ba pantalon za bato ba yesika, ba yepona ba miracle ba zo ba miracle na bango. Mais ba o ba umela ba la ta rapenda d'une manière décente. Donc eza problème ya ba enseignant, ba pasteur, ba prophète bisonde, tote ya ba nzambe ndenge ni ba koko lata. Moi si oza mutu ya nzoto minene, mutu ya sima munene, mais olati elambe kangiyo, elamba ole kino moi ça olata mais yo lati yango. Et kangiyo déformé dessiné na sous-vêtement, pe ozo ya ko sala protocole yebisanga. Oyo bamba mosala nzambe beni. Ozo comprendre. Donc eloko wana nde esengeli ba donc ba prédicateur bisonde to marteler si la tenue de la femme. Lelo zo mona ngana ko lobela moi si lata na ndenga bien. Au mona pasteur mso lobite ba comme ça bino ba koko pona nini. Moi si nde nzoto, moi si nde lamba. C'est ça les grands combats. Il y a un petit d'ailleurs pour perdre bandimi. Tout ça la neni ngana prêcher dans la vérité. Bango ba kekuna ba yoki bango ba ko yoka. Balbite passer na na loka nzambe o ya lingo comme ça biso koko. Yango zo mona ngana église na ngeko za pète na ko na 300 membres, 400 membres, mais mutu moko azana 1000 membres mais aote ya bana basi balata d'une manière sexy. Yango nezo boma œuvre de Dieu. Donc c'est ça. Très bien. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Tout ce qu'on a dans dossier alors dans tout ce qui est dans dossier Afrique Mama Kalambay, ou ko PC conseil ni taki musala nzambe. Bon, dans PC conseil Mike Kalambay oza mutaliboso to koya. Na kata Bible koloba te ke non na mi boma yeso ayebingate na yemba lisusu te na sela nzambe lisusu te Mike Kalambay oza muta liboso te ba David ba koya ba Salomo ba koya ba senga nzambe olimbisi. Le pardon c'est une puissance qui libère. Demandez pardon sincère devant Jésus-Christ. Luka mwana mwasi na yo senga ibolimbisi. Soki ya boyi ke aozala na yo te vanda sela nzambe. Nzambe moko akata likambo wana esili. Pour la maman Peniel. Pour la maman Peniel, na opeso ka conseil. Maman nanga ikolanda bato ba opeso mutu makasité le cas internet. Luba mabe ya Mike, salaboy, talaboy. Nazo ebiso boy mama ozana bana ya Mike, makila ya Mike yango ozana yango. Oko kende wapi yeba ke oando mona Mike na makila wana. Kanisa ta ndenge bozala na Mike ata na debi na bino ya bolingo. Tala ta bolam ko tala mabe nyonso ya sali wana te. Tala ta bolam ata Mike asalo ya muke. Et puis bolam wana pe limbisa Mike ka pona bano ya minisa yo. Bomba bolumbo ya Mike, sambela pona Mike. Une femme bénie. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Alors, tous dernier thème et puis dernier virage émission d'Abisso de l'eau avec prophète Ézéchiel. Tout le monde dans l'église de l'eau, pasteur, pardon, Sango, Télémaki Awa, comme en 2016, 2017, 2018, avec CLC, communauté laïque, je pense, des coordinations, Télémaki pour la politique. Les autres, tout le monde, église de réveil, il peut venir au Téléma. Avec bien sûr le pasteur Mukuna on le lo alobi yé na basali nzambe belé basima na yé bazo lutter pour que ba découvrir accord au FCC na kashi basinyaki pour y azana d'accord un an après azomona rien ne marche na mboka na biso mboka zo décoller apparemment batazo banga président de la République alors réaction de Kozani est-ce que vous allez derrière vision à pasteur Mukuna ou bien vous allez dans il est au contraire. Vraiment ngana oloba ngana za derrière vision à pasteur Mukuna te parce que je ne suis pas son fils.
nga na père spirituel nga naza derrière vision na été moni lelo mboko so bébé za pona ba prophète ba pasteur ba évêque ba évangéliste ba toi nous omona na yo moko pe na kati non nga naza te pourtant ba banda ministère nga na peut être frère Ekodimi nga ba ni ministère il y a même 2 ans 3 ans nga naza bébé malgré tout nzamba ko matanga na Congo mais naza bébé donc cela veut dire que bango naza bébé spirituel mati bébé na ndenge ya ko ndimila ozomona mais spirituellement na ko za pe vie na bango donc cela veut dire que tant tout le monde a comportement wana ngana olobani za bango parce que ba konza mboka oyo tangu bakomaka bakonzi balukaka nde bango nde ba évêque bango nde bazala na bango balia na bango ba conseiller bango bavanda na bango lelo kaka les mêmes bato wana bamona mabe wana te pendant 18 ans parce que après 18 ans les mêmes bato balobaka no te boye to lingi boye te et puis comme mabiso nyonso loba ba église azolo beza ba église na ye ndeti ngana ke yebisa bana nzambe to sanga to ngende boye to ngendo sambela pona accord je ne le ferai jamais non ça la ngote pourtant baliaka mbongo na bango ngana zalaka te to zala aw tant au peuple congolais télémilaka président ex-président boyete papa tolingi boyete tout parce que peuple a un droit à exprimer soit au gouvernement tout temps la mabe bango bazala batali boso ko télémila peuple congolais ngana to yiba vidéo za na internet bazala bato liboso ya ko lobate boyete tolingi kimela mboka tout bino banani batelemela même opposant mususu y compris même comme président de la République Lilo pour attaquer l'homme de 18 ans c'est 18 ans na pouvoir mais si ko lelo mutuana a comme président de la République muto yo bande ko sepela wana atiki bokonzi ale yo sko changer malamoko kan okomia be yango tozolo ba otobengaka cupidité moi ni cupidité mutuana lokoso mbongo akoma lo wa liboma oyeba âge na été âge là likolo même makambo sa lo kwa bana ya 15 ans vous comprenez pourquoi na lobi bongo parce que to mona bango bazala ba conseiller à l'homme de 18 ans. L'homme de 18 ans, c'est muta sali 18 ans à pouvoir. Bazala ba conseiller. Bango banda ko lia mbongo na bon bataka sécuriser pa na bango. Mais sikoyo lelo okoma oyebisa biso ke to sala wana lingi ba kabolande Congo. Congo na posa division te. Ah bon? Congo na posa batu ba sanga na bazala ini. Vous comprenez? Le président actuel Félix, il a besoin aussi de conseils à président ex-président. Vous comprenez? Il a besoin de ces conseils. Président Kabila malgré tout mutuna sala kama be na sala mabe te na mboko ko banda premier président ya mboka na biso na sala mabe bango nyoso ba sala mabe okasa bango nyoso bazaka na idée osunga Congo te mais pourquoi ba réussiter vous comprenez ça veut dire que non et sengeli batu nyoso ba sanga na Congo to za la bomoko pour président Félix Alonga et sengeli biso to za la bomoko c'est que un pasteur après biso ba leçon te photo kabola bango to sala boto oh mais yé moko mokonza mboka le biteke ba kabona yo pasteur o kabola bango yo nani o kabola bango papa wana ezaki mazali musala nzamba za leader d'opinion nini c'est péton nini o ya azali pe moko ba congolais nini o ya monia mabe sengeli bango ba kabona nini o ya monia mabe 18 avant na bango pourquoi ebisa bango teke boye mais aliana bango avant na bango sko lelo batiki pouvoir mbisi ala ndabisika maisani echolaka yo la ndisko sika mbongo ekeisi ko ali bando tele mais parce que azali mutamboka na yo toboyo tobengaka tribalisme tobo yango vous comprenez toboyi tribalisme na mboka o to na posa kimia biso no toza oza mukongo muluba onani toza la ini to simba na to sangana baye ba eloko moko na bato ba travailler na FCC na bato ba travailler na Lamuka na bato ba na cash to na posa na bango to na posa bato ba pesa biso ba idée bien po Congo bima na kata libulu to na posa takente bata FCC ba onde baza bandoki bata Lamuka nde bandoki ka biso bata cash papa nanga rien lelo tozomona cash yango eza sona problème Vital Kamerhe na bata ya nani ya INC bata IDPS ba na problème mutu ça la makasi vous comprenez ce que toni toyeba nani yango okamba Congo obimisa Congo na kata ba situation oyo président Fati ana posa division na mboko te papa yo so za prophète oza pasteur yebisa ba pasteur ekolo na yo ngai na kokende na nga te nga na prophète l'homme de bichou na ko sans église na nga te na lo bateke to bondela pour moi kabwana ba jamais je ne le ferai parce que Jésus-Christ a besoin l'unité il y a peuple congolais potolonga balobi nini là où deux trois sont réunis Jésus est là parmi mais ce que yo lingi te ba wande ba diabulu parce que ndeko na côté na bokonzi non wana zo te benga la tribalisme et puis l'église le lieu là c'est un lieu sacré on peut prêcher jamais politique dans l'église. Jamais on peut prêcher la politique dans l'église. Sauf dans la politique, que nous avons à sa conférence.
Lucas Sall bengisa ba homme politique talisa bango neto monaka na pesier de Mbote Roger Baka ça la conférence a bengisi bateau yo ba journaliste o ba lobila mama politique a lobela pe mama politique c'est ça que oya ko lega l'église l'église catholique et ça là les catholiques et ça là l'église ils en a posé à côté ya bato ba se repentir ba zongela Jésus biso to na posé te que non to gagner ba bien à mokili to na pas to gagner ba bien à lola c'est ça donc ce n'est pas dire que na côté la l'homme de 18 ans non naza congolais na mona passe na mboka oyo président Fati azaki na slogan que le peuple d'abord lelo litolo babé azo lité nazo mona pebe fort azo sala ça veut dire que lusu moko musapi moko jamais ko pelisa moto ana posa peuple congolais basanga azo lité mboka ngo ko bongaka dans une année té et c'est ngeli bato bayeba iloko wana mboka ko bonga dans une année té toti que la Fati temps à travailler tout le monde a ba rendement lelo gratuité d'enseignement combien ndenga bundi po gratuité d'enseignement salama mais ndetolo babwe na ba province mususu gratuité na ezate il faut aliter comme na ba province mususu siko yo lingo kabola biso o kabola biso siko to suka wa wapi o to bengeza tribalisme tant obi na osangsa ba église yo kasi église ya bungala ekota wana bato bata la muka bakoya na prière wana bato bata FCC baya na prière wana un homme de Dieu ne peut pas se comporter ainsi ya on azo ba mboka bébé à cause de homme de Dieu. Non, c'est ça. Mais tu as wapi na bino pour biso to nenga bino basala nzambango. Bon, il est biso quand même tout banaka moi de boulongo to zali bino basala nzambe. Papa, ko na mboye kufu pona bino. Papa, toi na posa ba prophètes, ba pasteur, ba apôtre, ba évangéliste, biso nyonso to sambela nzambe, nzamba pesa biso vision unique pour la RDC. Non vision politique, ndeti o bango ba lo benza vision politique. Et ça ba sali ba analyse na mutu, le ko ba ba politicien église, ba avocat église, ba sali ba analyse ba pesi conclusion, ba ju idée ba même le chef de l'état. Parce que tant le chef de l'état ko exécuter boum, mboke ke na trouble. Balkanisation zo mona, yango elingesa mangana mona vision. Na pesa prophétie awa, nzamba yebisinga bilima bazana maïndombe, sengena ke na maïndombe na mema mungu na sala prière parce que mungu ezeli ma surnaturel na sala prière to kanga bilima parce que après bo mona bambule ko beta soto kanga bilima te bambule ko beta ba inondation ko sala mabat ba ko kufa na bambula ba crash ko salama na sakola na chaîne ya lendele na yokanga parce que na mungu parce que na mungu ba te so na mungu ba ngaba yambanga mais lelo ba complicitement ba crash zo sala mambule zo bo mabatu so ba mo benga ngai ndeko mo benga ngai IDPS prophète ke no luka mama Max ngabi na ko sani ngaba benga te na ke dega est-ce que pour que le robot na mungwa na maïndombe il faut que ba yambo na présidence te problème est c'est dans la couvert ya donc sous couverture ya présidentielle na ke nango parce que ça prophétie ndenge lobaki que sous titel ya na éviter sozo comprendre nga donc na ke nango né à partir ya iloko na ko sala donc kuna pour la sécurité na yo bani il faut sécurité c'est ça ozo comprendre na lobango plus de 2 semaines mutayo kanga zate parce que je ne suis pas moluba ozo comprendre siko donc so banana ba message comme les bango papa na message comme bato wana batala ka internet message comme mutema mabe ngamba benga na États-Unis ba pesinga numéro ya bandeko bazaba vanda na mama na ke lukai ngabite ngana ko ke luke bongo te moi je suis pas mandia nde nazabe na ko ke balobate aluka mbongo na na posa bango nde ba solliciter ngana ke nza ba musala surtout ça parce que bokonza Félix eza bokonzi moko oyo makile eza na kati te siko ba ancêtre eza na posa makile tanga siko lokola bokonzi makile eza na kati te esengeli basani ba créer ba désastre wana ba saboter ba lobake non na reine na yebilima bazana na esengote yango bato bazo kufa pamba ozo mona makambo ezo sala na ko ba crash bato mo bang avion o mata avion boy soki bokinga bo atterri bokomi da ko sambela boyebi te lo nini komela bino na Goma récemment il salama crash il salama ba député ba ngaba kufa combien au total on a Lomani vous comprenez ça veut dire que j'ai déjà prophétisé ça dans YouTube mais bazo ki langati tozo ko ba na ba crash tozo ko ba na ba inondation tozo ko ba na ba tremblement de terre est-ce que population ezo yoka est-ce que ça bazo yoka sambela siko problème wana siko tanga na zu message wana na ko yebisa ngo nani bazo yambangate na zu message na bombi message je prie pour ça nzamba parce que ça na faut ka conduite wana salama donc le grand problème est congolais ba pasteur to senga nzambe volonté ya nzamba lobela biso non ko kabola biso to boy division wana to boy comme nous sommes souka motolanzambe je pense message na yo lobby est très très important alors tout ça c'est un message ni puis mingi na ngi peut numéro de téléphone pour que bandeko bazaki na besoin contacter yo bazo facilement. Oui, numéro na téléphone ezali 00243 81 61
96 772. Donc 00D 43 81 61 96 77D. Au luki numéro ana na WhatsApp ou benga même na normal ngamo na yambara téléphone. Message à sous kapto kabwana. Message à sous que zaka que peuple de Dieu tous à la uni tous sangana les temps que nous sommes ils attendent en division T to linga kemboka na biso lamuka FCC cash tous à la uni pour tout bimisamboka na biso dans les chaos et puis message ya kimia bandeko no so ba tout samaki pour na vidéo ya frère Mike Kalambai et ya moi sinaye eza makambitali bango les linge sale se lave en famille na osenga na ba chrétien nyoso boza la consoler bo pengwate yesu ndazali référence na biso. Donc merci beaucoup prophète Toromina Souka na kozongela pour na prière et clôture à émission oyo. Merci également la biso pour tala biso à travers le monde. Je pense que Moussa na biso yango ibino pesa biso ya ko sieur affaire ibino ko ba invité oyo et sengeli ba ko ba concernant et surtout en rapport avec les sujets d'actualité. Merci à Chaton Kolo, Rendu Wali et Grand Palais pour la réalisation et la prise de vue de cette émission. Merci également à toute la grande équipe technique et rédactionnelle d'Africa Info, mais également à vous très chers abonnés et non abonnés. Tous ceux qui veulent vous abonner encore une fois de plus parce que vous avez dit qu'en 2020, il faut que vous ayez 100 000 vues dans Africa Info pour ça la biso plaisir. Merci à vous et à très bientôt. Je vous laisse entre les bonnes bien sûr du prophète Ézéchiel pour la prière de clôture. Merci. Ceux qui sont malades, Simba Télévision, ils ont un problème, ils ont un téléphone, Simba téléphone. Nous avons un témoignage à Bato Belé, Balandakanga, on a Sambela Kanzamba Big Saka, na Sambeli. Papa, na bondé na combat Jésus-Christ de Nazareth, Moutounion, so Oazana Kondima, Oya Simbi Télévision, même Oazon Dimate, mais na déficit Kondima na yo, Papa, Oya Simbi Kaka Télévision, quel que soit le problème, Azanango, Azwa solution, Sikoyo, au nom puissant de Jésus-Christ. Ana problème à maladie, Abika, problème à Mukanda, Azwa Mukanda, Moutounion, so Oyazana Posa Bota, Azo Bota, Azo Balate, Oyazana Posa Sala Azwa na combo ya Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci. Au revoir. Tout ce belandam. Oh, on a déjà vu la base de 6. Ali lozo ke nango ko bomanga. Loko nyongeza nga mitata yo moko. Te uzinga di pa pistolet. Loko nyongeza notice. Ba contre-indication ezate. Oh, ce que yo mela kabloka mabe? Yalo oui. Nazo zelo na kati landa ngai. Olukaki yango au 600. Tanga ta posologie. Tu vois ya podium. Allez, ici? Non, non, pas quand on m'a attaqué na soko na kabila mba ya kanga makana. Ayo moko vraiment. Hein? Ah, solution de Jésus Amat. Solution yango. Maxi Bio Café, ndeni ni lisusu. Maxi Bio Café ezo sala makambo ebele na nzoto ya mutu. Fungola nga mémoire. Dans notre traité, faiblesse sexuelle, hémorroïde. OK. Raison baka. Solution la soir. Tomate Napoléon. Au 600. Bongo kokate. Tono talo kutu. Maxi Bio Café. Nazonga kamwana. Maxi Bio Café. Et bongisi libala nanga. Rien à dire. Podium Napoléon. Pakaluya zomi mwana. Tomelaka na bino yango. Force Mbetu. Danger. Maxi Bio, café original. Café original. Bandeko tomela yango bona santé na biso. Ezali. Bana Guine, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, Site FM Moko, Afrique Info avec Frank Stemai, Yandankala, Twende.